Nakufa te enga ya bato aigle kaka moto amona yango mosika. Bakoti, babuki, bakoti, bayibi biloko nyonso na kati, bayibi na basopi biloko na kati. Montre epanzani. Montre ezalaki masasi wana babetaki. Masasi po baboma mwinda. Nyonso baye na bakela nyonso. Wana baminoko minene na bato. Soki bafungola sur fenêtre. Baponi mabongo mabe batie. Oyo nde toza baso babeti yango moko meme 15. Payo olobi omona likambo yango eleki ndenge? Bon, ezalaki justement tolali. Nde naomona na mosika, donc na kati ya ndako eza na mwa boutique. Oui, tozala na boutique moko ya quartier na biso, esoulageaka biso mingi, mpo boutique mpena tokoloba eza kaka yango toza nango na kati ya quartier. Mais à partir de 0 heure tozalaki ya kolala, toyoki mwa bruit libanda, tobima toverifie soki bruit nini. Biso bokanisaki patrouille. Ah, biso tobuleke bapolisier basala patrouille ou soit na ndenge moko ya mabe, biso mpe totala komisa miso na biso emona. Mais na ndenge ya kobima na biso, koyoka bacri, bana basi bazoganga, babeta baporte o miyibi, miyibi, miyibi. Tobima biso na bulke, ekozala ata miyibi. Nzoka ezalaki miyibi te, ezalaki bafaux soldat en tenue, bien masqué, voilà, bien armé, oui. Tendance ke babuka boutique oyo biso tobikelaka awa na kati ya Nzezaland. Bakoti, biso kobima, tozobima, batelemi na baporte, bakangi baporte, babi oyo nyonso akobima akokufa. Sikoyo mutu akobanga munduki tellement ke eloko akobundela eza te. Ngai nauti epa na biso, namoni ke te, tellement ke eza boutique à côté de nous, fo na ya mbangu na intervenir. Kobima, nazobima na ye justement na porte, naye kokuta policier en tenue pena police, bien masqué, alingi akota. Nga nazwi nzete, fale kutu nzete nange ezala bomona ata nzete. Nazwi nzete, nakimi mbangu, nabeta ye na mokongo ndenge alingi akota. Moninga na ye abimi na ndenge ya nsima, abrake nga munduki, anga beta nga masasi, ayebisa nga nini: so opusi okokufa. Nga nayebisi ye mosasi wana eza eloko te, eloko te, nabanga yango te. Abi so olingi omona, pusa na beto masasi. Nangi napusa boye, acharge munduki, alandi nga mbangu, nazongi ti na niveau ya lupangu na biso, nakoti, papa biso akangi nga, nakoka te, motema pasi, baaboma mutu na kati ya ndako. Nadusoli, nazongi lisusu. Kozonga na nga, naye kokuta bakangi deja babiloko, babeti bamasasi, bazwi bambongo, bapanzi biloko na ndenge babukaki ndako, babimi, bazwi nzela, bakei. Benga la police ya quartier, soit disant donc, hein, bango baza bapolisier te, mais soit disant bapolisier balali pongi, bapede ya bapolisier botindela biso na Nzeza balali pongi. Bango so mwasi na mobali babundi, oyo biso bapolisier. Nzinzi aswani kuna, oyo biso bapolisier. Likako abundi na zamba, biso tosimbaka minduki. Baye kobuka, tobengi bango, commandant parvenir koloba ke nazolala nanu pongi mpo naza na mission ya kobima vers 4 heures. Est ce que la police oyo batindela biso na kati ya Nzezaland wana, la police, tolobi boye, soki tozwa charge ya bamapangu na biso, ke so likambo ekwei, la police oyo aye, tobeti ye, est ce que tosali mabe to ndenge nini? Papa, nazala na kanda te. Nini eloko elekela ngai? Ngai nazalaka na se kuna, noko na ngai azobunda na mwasi ne vers 0 heure. Mbala moko bakomi, bazotoke biso porte. Banani bakomi? Bapolisier bakomi, baye kotoke biso porte: bobima, bobima, bobima. Papa, mwasi na mobali bawabunda, problème na bino nini? Mais awa pembeni boutique awa, 0 mètre na bango, mais ndenge nini bango bakomi te, bazwi porte bakangi? Ezala te, towana na police te. Soki bapolisier, soki bakonzi bakanyama banini, boya kolongola basusi. Ah, malamu totika boye, tokufa, tondimi tokufa, tokufa. Oyo na oyo bazobeta awa yango ndembo, après kosala epaka, babimi, baye kodepose. Porte calibre 12, munduki, arme de chasse.